Bon. Mbote. Awa, toza na mitendi. Toye kotala ba concession na biso. Pancarte oyo ezongi mopanzi oyo bisika ba etat ezwami. Eza bisika oyo eza bisika ya bato. Kasi moi appel au salama qui te rotala na batoyo bazoteka mabele na bango eza juste moni na pancarte oyo ngambo oyo ya batu kasi bango baza ngambo oyo donc kolanda pancarte oyo nde tozomona olandi nzela ndenge ekendeli ti bisika ndeko aza kuna nde limite na biso eza place wana bisika mabele na biso ebandi ebandeli wana sikoyo tokopusana wana mwana explication mokie mpo ka éclaircir biso ndenge nini makambo eza awa. Bon, bozoko. Souka limite la biche zèp. Percé en moi là. Percé en moi les humains. Bakoko olobaki wapi yango yango wana ya biso limite ya esukeli wapi kolongwa na perceti wapi awa na se awa voilà. Si quoi, Toloba, y a bangwe bandi juste na limite na biso o ya percé et keboy. Et on a place ba koko ya père ezawana. On va kina gauche, surtout kina droite. Voilà. La signe so. Gauche, nyoso o. Nzela mutuka yango na likolo kote ba balo ba wana. Ko wana bazala nzela mutuka. Donc il a ni nzela. Donc trop babiloko baloni awa eza touche na kati mabele oyo. Na kati mabele. Oba to baluwaka. Bon, on a ma belle au bébé l'orogne et ça. Let's banzé. Banzé. Ah, mon gars, moi, banzé. T'as mangé.
Donc, tout le bas, au niveau déjà, il y a percé la biso yango wana. Percé yango yo. Et matiti, le colanze là. Une fois que tu as un gambo oyo, tu recommences. Na ma belle moko parce que biso eye esuke liboye et continue boye sko bango bazongi ngambo yo e baluki ti place nyonso kazi azoko takuna bazana une affaire ya 10 hectares de bosomona voilà elandi bango no moni eti na pancarte moni pancarte toko tangambo a pancarte te e continue nzela o ya mukyozo mona wana nzela oyo ozo mona wana e continue ngo ezongi boye ti e baluki e yo sukila na nzela o ya biso oyo. Voilà. Bakoko oto ba dekoloba. Bakoko ya ngoyo. Ezawana. Balona ngo nangambu boye. Nangambu boye. Pasi bazoteka. Biso. Toza juste la. Na limite. Ya perse na biso matiti na nzela. Ezongi boye. Nangamba droite. Boka mobali. Bango basongi na loboko mwasi nde bongo voilà.